Werrason aza papa ya bana ebele. Formidable eza ya mutu nyonso. Apekisi mutu asala eh, formidable promotion te. Na mwana mwasi abengaka mama Emilie. Mama, boni kokosa biso boye. Hein? Boni kokosa biso boye. Depuis quand mama mama si régime mbata koma ya na bino? Ah boni boye ko? Yo kasi soki osali ba biloko na yo, osali ba émission po finga kari, yo sans Karine okoki ko vivre te. À part Nzambe likolo apesa tu souffle de vie. Donc yo koma pema na pema pema la baronne. Soki la baronne asaleli yo mona 10 heures juste yo na 10 heures 5 yo noko moluka ndenge osalela yango ba émission. Na besoin te ndenge oye na kini boye bando finga Fally. Oye na kini bobandi kofinga obandi ko chrétien Wera, obandi ko chrétien Bill Clinton, on n'a pas besoin de ça Célé, on n'a pas besoin de ça. To besoin beta so musique. Ken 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 Nzombo. Hein? Ken Nzombo. Eza bino to bosanganaka wana po boloba mabe pona Karine. Ken. Est-ce que la baronne a temps à kipe vie nao? Euh, trophée yango bomonaki yango nabi te ngai namoni na ngai trophée te namoni kaka bafoto soki nafingisele o place nini ou alors je dis que non c'est le outi poto ye oyeli biso nini par rapport à terme de musique ba production ekozala wapi parce que tona besoin tosola makambo ya basite so totali makambo ya basite c'est 001 donc toza na number one mokonzi ya ba 001 c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision Victoria TV eye na bamopepa sika ye na bamakambo nango na ndenge nango donc totala Victoria TV na ndenge ya indusa na ndenge ya makambo mpo tozwa banews ya lelo donc le, pétrole de, le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV donc aluta continua Victoria certa amen toza ensemble quoi totala Victoria TV oyo ya le boss le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirme nana koboya quoi donc biso tout tosabonne massivement na ndenge ya idéologie ba européen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya parci par là donc number one na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas toza ensemble sida bilele na ndenge ya indusa Victoria Iserta Amen. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout, à travers votre émission Micro Libre. Eh bien, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec moi. Donc, je suis là pour le compte de vos analyses. Au Bolingara, qui n'a analyse, tout mes campés, par rapport à ma campé, belé, belé, c'est vrai, Mikolo. Bon, mais ça n'a bien mingi mingi, la bombe anatomique, quoi. Voilà, donc, on a un appelé la bombardaka, quoi. Donc, bombe anatomique. Eh, je bien dit anatomique. Donc, là, j'ai maïbé gros bébé de la presse congolaise, la giga, hein, la femme du patron. La botifa, maman mokona bango tout et soit bango te, elle a très très naturel. C'est-à-dire bla matoité, chaînette te, bague te, eh, na kabe na montre ka na boye pour la saka que non na za moi si et raté que non ba bla matoni tout ça la photo la belle même comme ça je suis naturelle et ça m'a kitoko. Merci beaucoup na partenaire nanga bato bo soutenanga de partout hein. Ado Senga maître Sengi Kingasan toujours toujours depuis la Suisse. Merci beaucoup mon vieux de 1 mètre 95. Merci pour le soutien na yo. Merci Ayad Dadi Mabib Mokona Mombe na Paris wana yaya na ngai. Et merci encore une fois à Mami Dai depuis l'Anvers. Je vois Ogi Manzambi le silencieux de Rennes. Ba tout bo soutenir na ngai Mimi Lutama Ave depuis la Suisse et qui encore maman Chantal Pia la Babi Munde da réglage. Pembeza option qui encore JP Kimbangala. Voilà JP Kimbangala de là aux Olandanga. Et d'abord aussi à mes respects à mon général Jeff Makaya Botata Bilanga bio na bio na Dallas. Baba poani na boki vient na simba tout ouais. Voilà avec ba partenaires. Bato ba soutenir msa na kenda liboso donc ba vient na kati so na lelika ba non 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 gros bébé en tout cas to ya wana to salo bien to sepeso allez zwa mo eloko à suivre pour ça langa moi bien. Libanga suka eza boss nanga JB Kumaluta le vrai pétrolier de Dallas le boss charismatique. Voilà. Lelo nozamulai penza te. Formidable ya Werrason. Tanga bimisaki yango. Ayebisaka mpo na bato nyonso na bao bolingaka maison mère, na bolinga bolinga maison mère te. Ye asalaki opus na ye pour que bato balingaka la bonne musique bayoka. Et puis il a donné l'occasion ya baartiste neti banicodème, baparfum divers, bamakaba, apesi chef Kakol, apesi bato ebele basala banzembo, bafeaturing eza ebele na kati wana na baartiste ebele ebele asali bafeaturing. C'est pour montrer que non, apesaki occasion na bamusicien na ye batia baopus pour que ate kaka ye nde akangi, akangi, akanga album, tout ça te. Mais n'empêche mpe ke mutu na mutu na kwe na ye asala promotion na marque na ye, parce que Werrason a papa bato ebele, a papa bana ebele, akokabola te. Ye so omona mwana oyo moto aboti abebisi ye bilamba, aza abwaki mwana na ye, ou bien koko mwa ye abebisi koko ne bilamba, olobi te okobebisi nga bilamba, olongwe koko na nga, ezalaka te. Yango preuve aneke ntango Formidable ebimi, Karine Mokonzi la baronne atala binono mpo ani te ngai nasala yango promotion. À partir ya promotion ya Karine nde bato mosusu bolalaki, bolamuki. Ntango Formidable ebimaki, bozeleki esala ba 7 jours, ba 8 jours mpo yo mame mini osalela Formidable promotion. Mais Karine Mokonzi azali kaka na 2 jours, asali yango promotion. Lelo rien a dit, parking partout ezobeta. Lelo be lindende lindende, taxi jaune ezobeta. E biso bacharge toye tosaleli parking promotion, tosaleli lindende promotion. C'est pour montrer que Werrason aza papa ya bana ebele. Formidable eza ya mutu nyonso, apekisi moto asalela Formidable promotion te. Mais aujourd'hui nakolinga mpe nazala mwa petepete, mwa makasi te na mwana mwasi babengaka mama Emilie. Mama, boni kokosa biso boye, hein? Boni kokosa biso boye? Depuis quand mama, mama si régime mpata koma yaya na bino? Ah, boni boye ko, boni boye? Ngai nayebi mwasi, mwasi azemi ero boye, soki mwasi ozala mpo makole ero bovandi makolo likolo, otala mwa TV, obatela kole na yo, oloba mpe mingimingi te. Mais yo kibozemi no na ocomprendre te, hein? Yo kasi soki osali babiloko na yo, osali baémission mpo fingaka ye, yo sans Karine okoki kovivre te, à part Nzambe likolo apesa tu souffle de vie. Donc yo koma pema na pema la baronne. Soki la baronne asaleli omona 10 heures juste, yo na 10 heures 5 yo nokoma oluka ndeni osalela yango baémission, ndeni chaîne yango bosala yango baanalyse na yo. Les trois mousquetaires eza yo mama Emili, eza Kieni, Kieni Nzombo, hein? Ken Nzombo, eza bino to bosanganaka wana mpo boloba mabe mpo na Karine. Ken, est ce que la baronne ana temps akipe vi na yo? Et puis Ken pene, eloko ekamusanga yo, bosanaki ofinga Werrason. Yo ofinga Werrason, obosana yango mpo na okotela JB mpena. Yo ofinga Werrason na baguerre ya JB na Wera. Siko ntango oyaki kotia Werrason micro, fallait Wera mpe abengana yo, hein? Fallaki mpe ta telefone ndenge ekweyanga Nzambe, fallaki Werrason mpe abenga. No non, dis-moi, parce que yo mpe osala Wera mabe, yo mpe ofinga Werrason na baémission na baarchive eza internet ezali. Parce que ntango oyaki mpo osala émission, est ce que Sankara abenganaki yo? Est ce que Maître Ninja abenganaki yo? Est ce que Werrason aboyi kende kotianga micro te parce que Sankara, parce que Ken mpe nofinganga? Mais pourquoi olingaka abengana bacharge? Et puis eloko ekamwisi biso surtout na émission na wana osalaki wana, tuna baquestion ya Formidable. Werrason, toyebi te Formidable efale mpe nde esimba ndenge esimbaka, mais tomoni esimbi te. Est ce que oyaki na problème ya baingénieur? Yo oyoki so mabe na banzembo wana te? Yoyoki Formidable, oyoki so mabe na taxi jo lindende lindende, yoyoki so mabe te? Toya baréaliste, oyoki so mabe? Otozala bato ti yo oyoki so mabe, parce que moto asalaka nzembo eza ye mo moto akomi, soit ake babenga nani, bato bate baparolier batekeli ye nzembo. Ntango parolier atekeli ye nzembo, ntango bato oyo bakomi nzembo, baingénieur bamixe yango, batie ba un bon son, basali ke nzembo ebima kitoko. Mais eza ingénieur te moto asalaka nzembo. Mpo nzembo soso yango ata mabe, ata ingénieur ameki obongisela yo son, soki mabe eza kaka mabe. Sikoyo yo ozoka kokoko ya Nicodème, ozoka mabe, sans concurrent ya parfum d'hiver, ozoka yango mabe, nzembo ya Victoire Bosoku, ozoka yango mabe, nzembo ya Biko Ringo, ozoka yango mabe, banzembo to bamise batie Ken, yo ozoka yango mabe. Se koza na litoi, faut badébouche yango. Et puis ça fait longtemps osukola suma toi na tige coton te. Côté na bino na kitamo soko ta ki eh, alimentation pour ma ki eh, tige coton, je crois pas. Oso tige coton ata ata lisala soso sukano litoyi okoyoka luka banzembo keza bien. Esengi ka tige coton te ken. Esengi ka tige coton te parce que makambo oyo bokomi osala eh. Donc bozoluka nde mutu moko eh. Donc akitela bino kaka ntina bakwe na bino. Ken yo ozopesa mot d'ordre obi bacharge mutu moko te aniata kitambo kitambo ngo ya bino kitambo eza kitambo ya bake mpe kitambo ezali eh, commune oyo déjà congo esalaki eh, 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 barepartisa puis première commune ezalaka nde kitambo yo opekisa ngai na mwana bandal opekisa ngai kota kitambo mpo oza ken ah papa namoni jo yango koboma nga namoni jo yango koboma nga yango moni kanda nalati bila matoi te nalati eloko moko te nakabwe mpo so oyeka ndenge oya boyeli nga kaka siko a boye tobebani parce que nazo informe bino keno bana mamba naosala émission oyo na kitambo nakomi na ken piana et puis na balabala s'il vous plaît. Donc parce que ton caméra evandaka ko bason ekendaka naa mpe na pembeni na bango babeta ye sikoyo son ke gros bebe ayosala émission comme ye abika kobeta bato aya sikoyo kobeta nga. Bino okomosala baje na makambo oyo to tosala baguerre moi baguerre internet hein ya nango loyal oleki na tv hein olobeli mutu na yo osali promotion na yo osali baémission na yo et à la fin du mois ozwi quelque chose na yo bamabanga na yo baremerciement na yo. Mais soki ekomi ya babiloko keno koma babiloko mobela ya internet ou alors otindelaka bato mo maloba keno soki bameko ya na kitambo na omenace bango un zini kumbi amwano te muna amwano te fenek amwano te mpo na otanga kaka baa mibali wana baza bano te babano te. Maintenant quand tu dis que non bomeko te makolo na bino na kitambo te waske oloba na biso baa basi boyeba baa mibali mpo ngai mpenza nakobunda ken okobeta ngai ken yo moto ozalaka kadogo papa okima mosala ya soda so osimi ngo obuka nga nga na biscuit osalaka be pak nabuka nazalaka makasi te pa ken ken yo okuba me baninga no mibali oyo bokoki kobunda na bango bazwa wana bokobeta na pike pike oyo aza makasi abeti moninga parce que ba, à l'allure où vont les choses hein, tala tosala baguerre ya bainternet tofingana tosala tokosala mais tokoma niveau ya bunda te parce que baguerre mo eza loyal tout ça mais makambo formidable naomona nde comme si bokoma okenda na nde mwa mabe bokoma otina to bamessage donc baincitation ya la haine pour que esa comme si epesa biso kanda yango moi naye na mabele na yango nayosala émission mpo so nabimi awa na kati ya émission esili so bokende lelo mo ekomeli nga ezala ken parce que nasala na mabele na ye nasala na mabele na ye. Félicitation na kuntubiriki papa osukoli otie parfum oleki na émission mpo bolobela biso bacharge. Félicitation à part wana oluki mama Emily mpo bofinga biso. Félicitation bosala biso promotion kitoko nazosepela bino makasi par rapport à promotion bofula biso bacharge bocomprendre ke no biso nde makambo biso nde makambo kaini moko na poto na kini nde biso bacharge kitoko kitoko nga na oloba oke na kosala promotion ya formidable makasi parce que eza na 22 chansons eza na 4 génériques toyoki deya parking toyoki deya lindende etikali na ba deux autres génériques oyo babombi nano ntango baolargue déjà na so otala yango na ba plateforme tout na sur internet omona eke na net nzembo ya parfum d'hiver eke na ba 100 000 vues parking yango moko générique eke na ba 200 000 vues c'est-à-dire que mbongo ekota mbongo ekota. C'est pour dire que non, bah, tout ça, la misala bon, par rapport à rentabilité, par rapport à quelque chose, pour que à travers ba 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 nzembo o Nicodème atie ba tutu ba ba nzembo wana ba bika nango te parce que les artistes musiciens ba vala mwa nzembo abaki mwa mabanga na ye afungoli parce que baza ba famille baza na basi baza na bana baza pe na bandeko ba fête yango. Parce que ole yo soko lingaka Werrason c'est les promotions ken oza ko se fier na ba bêtises po ofingaka biso po osala biso ba émission obenga biso ba mendiant yo ken piana yo nanu nde oza ntango osala ba émission odédicace mutu pour qu'en retour ozwa nini. Non, dis-moi, quand tu fais des dédicaces à une personne, pour qu'en retour, ozwa nini? Attention, mtakabelo mbongo te. Akoselo mwa koli. Attention, koli te. Akona nzela no kozwa kanela mutu moko bepesi yo makambo. To Tofungolaka barelation na biso à partir de la baémission tosalaka. On élargit nos relations, c'est-à-dire nasala émission moko na mutu moko songolo, efungoleli nga makambo, lobi na mpe epesi nga makambo. Naye te so naloba mabe, naye te so naloba mabe. Je vais m'adresser na baartiste ya musicien oyo na babimisi na bango album te, naosala polémique te, et puis naokatanga koma mutu moko te. Je m'adresse à ces gens-là. Ezala JB Mpiana, ezala Ibrator Yale, ezala Koffi Olomide Quadra Koraman, ezala Félix Wazekwa Mokwa Bongo, ezala Deplick Pomba Nuance, ezala mutu to amisa album. Biso tu tozela kaka concurrence ezala loyale. Tozela kaka ba la bonne musique. Tozela kaka culture congolaise ebima libanda na ba style ya banzembo pour que musique na biso ezala toujours au top. Musique bayebaka ya Congo, bayebaka musique ya, musique ya RDC esilaka kaka te. C'est ce qu'on attend de vous, c'est ça. On n'a pas besoin de polémique. Oh, album nani ebimi nanu te, oh ebimi nanu eloko te, bozela oh soki ebimi ekobeta. Non, qu'est-ce qui vous dit que oh ekobima nde ekobeta koleka Formidable? Et qu'est-ce qui vous dit que non, Formidable nde ebeta koleka ba oyo ekobima? Non, eza ba public basomba basomba banzembe, mpe eza na YouTube. Tokeka na YouTube, biso tokeka na YouTube. À partir ya YouTube nde tokoyeba sikoyo banani nde baconsommer plus, banani nde bateki ebele na YouTube. Totika ba polémique, on n'a plus besoin de ça. Ntango Fally Ipupa ake batourne molai ya kosala, babeta baconcert, azonga na Kinti ba janvier. Sikoyo yo osala so bapolémique a na Kinshasa. Oh papa, mais beta musique, beta musique. Celeo, Celeo Scram plus 10 papa mapasa abeta beta. Nga nakoza na problème na yo Celeo. Ese nga gros bébé nakoza na problème na yo? Oh, nga naleki na nga na émission, bafani na nga bolinga Jemima, bolinga Karine Mokonzi la baronne. Nayebi ke Celeo asola bien na Karine, nayebi ke asola bien na Karine, mais non, eza koempêche nga te naloba vérité na émission. Ça ne m'empêche pas de dire la vérité na émission, non. Par exemple, botunga question moko boye, Celeo aye, est-ce que trophée yango bomonaki yango? Nabi te, ngai namoni na nga trophée te, mais namoni kaka bafoto. Parce qu'on a fini Celeo place nini? Ou alors je dis que non, Celeo outi poto ye, oyeli biso nini par rapport à terme de musique? Baproduction ekozala wapi? Parce que tona besoin tomona Celeo va se produire peut-être na grand hôtel 100 $, 200 $, tomoni kuna 50 $, 30 $. Parce que Celeo, yo obetela biso wapi? Bon, nafingi yo place nini? Parce qu'il y a d'autres chroniqueurs oyo bakenda osala émission na yo, d'autres chroniqueurs bakenda osala émission na yo, bayelinga bamessage ke non, Jema, Celeo abi amikomona te papa. Eh, yo bosola beda na la baronne. Parce que okanya neti nga mwa mwasi boye, okobuka nga ti Celeo na monoko na nga te. Nga nde omona nga boye, nazalaka makasi te moko. Nayebisa yo, Celeo, ndima te nalemba, mais le problème kaka nyonso batuni nga likambo oyo ezali par rapport à ya culture. Nga bokoboma nga nde mpo na vérité. Moni nga mpo na vérité, bokoboma nde nga mpo na vérité. Eloko nga nakufi na Celeo eza kaka vérité. Eya biloba malokambo kaka nalobi, mais en soi toza na besoin Celeo ndenge oye boye, obetela biso banzembo ba orthotanasie, obetela biso banzembo David Datan, otiki nga monzemba papa e ntongo eza kotana oyo ebeteli na Fally, okobeta baconcert mo biloko ya kala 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 ya Wenge. To revivre sous Celeo Scram, on a besoin de ça. To na besoin te ndenge oye na Kini boye, bando finga Fally, oye na Kini boye, bandi kofinga, bandi kochrétien Wera, bandi kochrétien Bill Clinton. On n'a pas besoin de ça, Celeo, on n'a pas besoin de ça. To besoin beta so musique. Et puis nga na opesa stratégie, hein. Stratégie na peso yango eza nini? Mondo ye tala Luka Sankara, mo Sankara bana Sankara, ngai naye tia nanga kimia na vie nanga ntsoni. Sankara memo inde inde ti pa Werason, kaka video ya pamba, bato bazwa yo na Wera. Tala makambo moko kozwa Celeo, opesanga raison. Il est grand temps yango. Et puis eloko moko nangi na épingle, eloko nangi na épingle par rapport ya Lobeso Mpota Tigre. Tigre, place aux arts, moi je compatis avec toi, je suis de cœur avec toi, mais tozoyeba nde te nani akolongolo kuna na mboka wana oza pa yo na Kinshasa. C'est ça le problème. Le phénomène Ngela Makanda na minso aza focalisé na Formidable, aza focalisé na album na ye Simba. Mais tokosenga mpe na bato oyo bolingaka eh, lobeso, bosepela na banzembo na ye, bosepela na baopisi ya, ya, ya lobeso mpota, boluka ma bobimisa na place aza kuna na prison, parce que lobeso azosouffrir na Uganda, aza na prison Uganda, aza kosouffrir. Très cher internaute, bolongo ye na prison ya Uganda, botete na prison ya Congo, parce que aza artiste oyo asepesa biso na bagénérique. Olingi lobeso mpota, mais azosouffrir na prison. Werason, papa formidable, kotala mabe ya mwana te, aza kaka mwana. Tande depuis kazoloba na émission ke tosunga, tosunga lobeso, lobeso azonga na Kin. So bolekisi bamwana makala, problème te, mais alongwa na Uganda. Prison Uganda eza pasi, ndeko aza kosouffrir. Naza kolancer message na bato boyebaki lobeso mpota, alingaki nzela akende États-Unis, mais na nzela bauganda kokatakata, nayebi te so basalaki bamikanda ya lokuta, nayebi te so esalemi ndenge nini, yango aza kose retrouver na pasi wana. Je demanderai à ce que bosunga ministre ya culture, eh, papa na biso Sokoda, eh, nani, papa Nyoka Longo, eh, Nyosh, vieux Nyosh, mais kaka kobenga eh, bato ya Uganda, boyeba ndeni bokoki kosala pour ke lobeso alongwa kuna na Uganda na prison, aya na Kinshasa. Botia na prison Makala, soki bokotia ye wapi, mais aza na Kine, et ça absolument plaisir. Premier point. Deuxième point, Héritier Watanabe, la Pulga, Totorina, porté disparu. Héritier abungi, Héritier azomonana te. Héritier papa, eloko tosalema a ya sex tape na yo, soki ezalaki buzz, soki mpe mamba solo, tomonaki kaka na TV. Siko lelo boye ozomonana te, oke wapi? Bato balobi o eh, baenlever Héritier, babombi Héritier, basali Héritier boye. Namoni eza buzz. So eza buzz mpona mi ange mi démon, tocomprendre que non, banani ba ange, banani ba démon. Mais so olingi mpe album yango mpe simba, kolekisa mpe trop de stratégie te. So olingi stratégie ebele, eleka mungwa, eleka sauce, eza si kitoko te. Donc monana na yo, toyebi da kocréer buzz. Héritier, monana, monana, pardon, mpo bamisala bakoma luka yo, bakoma sala baémission, bakoma komaka na bapage oyo Héritier porté disparu. Oh, poani mpo na guerre ya yo na la mama yango, omoni te, fo nalimwa mpo bapesa su actualité makasi. On a besoin de vous par rapport à ya musique na yo, bamusicien na yo, bafamille na yo, baproche na yo, baa na besoin no. Héritier Watanabe, la Pulga, soki eza buzz, monana na yo. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na so na suka. J'allais dire seulement que nasala analyse moke par rapport ya kolobela Ken Nzombo, mami, mame Mili, Mike Lokamba, Kuntubiriki. Botika, botika biso bacharge ya Karine Mokonzi, toza un peu à l'aise, to respirer, hein. Félicitations à maître Ninja Sikatenda, les cordons osala makambo kitoko. Répétition ya bacommune, hein. Tokomi na 4e, na 7e commune. So tobeti su lelo, tokomi na 8. Donc ngai nazwa maître Ninja Sikatenda na émission, tokomi ka 10. Naluki maître nga, maître stratégie oyo mpena bobetaka kitoko, ata ndenge esimbi. Donc merci beaucoup na Ninja Sekatenda, merci na monsieur tu ya maison mère, Igo Sente, Nicodème, qui encore, Bikoringo, Parfum d'hiver, bamisien tout, Yannick Dindo, bato tout, hein, yogo, bato nyonso tout. Nayebi ke bosimba formule bapromotion kitoko. Maître Ninja Sekatenda ye mo aza wana, les cordons nyonso eke malamu. Merci beaucoup na l'heure nsima caméra. Merci beaucoup à mon patron JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, mon boss, le boss de toute chaîne. Merci beaucoup à mon général Jeff Makayabo, Tata Bilanga Bio Nabio na Dallas, Willy Mavita, le coffre fort na Dallas, qui Prince SPRL na Dallas, posé Belé, hein. Ya Dadi Mabi Mokona Mombele na Paris, merci beaucoup. Maman Yvette Mbiya na Londres, qui encore Mimi Lutama na kata Suisse, Ado Senga, Maître Sengi Kingasan, toujours, toujours depuis la Suisse, mon vieux de 1m85, Natala Robo Likolo, ya Pembe! Eh, voilà, merci beaucoup. Tous la autorité à Karine Mokonzi, la baronne. Nako panza micro quoi to sel la promotion na niveau moko. Bosi bomonanga na mayo. Bomonanga dena soutien na mayo. Be ba ngoni bikini ya madusu. Bosi bomona bozela autorité bima. Bo comprendre to sala ngwe. Dans la vie que makamto le kitoko. Merci na couple Freddy Nzambela ngai maman Jackie, Freddy Vegas, couple Freddy Vegas na maman Jackie, bana maman Bakarine Mokonzi, merci boyamba biso, toliaki, tomelaki, tosepelaki, tozali mpe bakado. Voilà, merci beaucoup Matos pour qui branché ce côté là, merci pour l'image. Dans les easy, les cordons, merci pour la montage. Donc, ce n'est fini pour aujourd'hui. Si vous avez aimé cette émission, d'abord merci à notre Seigneur et puis l'équipe technique et puis à mon boss JB Koumalouta. Voilà, c'était Jemima Ibele, le gros B de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise, la femme du patron. Bombe anatomique, la maman Botifa, maman Kona Bangutu. Au revoir. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha.